depuis que bakba mengani na lola kiti awana se abani ko bebe sa création ya zambi abani d'abord ko attaquer l'homme que Dieu a créé à son image que Adam à sa ressemblance Adam et Eve deuxième Adam qui est Jésus Dieu lui-même a kiti ko ya ko restaurer so dengi tu sabo o koko vivre en bonne santé yango na lakeli mabe maladie yon so dans zote ya motion so ce que on dit mi ganga amen pesa peta caché. Alléluia, beta caché ya amen ya baoba pesa. Nalobi oso pima awa obiki sami. Opimi awa okangula. Yoka. Akwa boza la kitoko maladive. Akwa boza la nabongo maladive. Akwa boza la mokonzi maladive. Oko se pelate? Atoza na bongo yoso na sia moyi, mais oza maladive. Est-ce que oso se pela? Loko le ki santé ezate. Et ne jete di basomba ka santé na bongo te.